Le paralytique au bord de la piscine de Bethesda attendait d'être jeté dans l'eau. Ce jour-là, quand le Christ fut venu, lui a dit: prends ton lit et marche. Bonali kambonanga yesue, papa yolo minenini, na benga kayo espoir final nanga. Aux années multisystèmes, yesu pesanga ta moi ma kasio, lokola sami sonie, na longa ba filista ya vinanga. Na tatola elonga na yo oh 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 oh. Yo de longa nanga Yesu mama, mama yo zanzambe yawe yo mama, Yesu Yesu we mama, Yesu yo mama yo zanzambe yawe yo mama. Qui souffrait de la perte des soins était vraiment désespérée. Le jour les toucha le pan de sa robe, un grand miracle fut produit. Bonali kambonanga yesue, yawe yolobinde nini, nabenga kayo ma force de frappe. Aux années multiformules, yesu pesanga tamwa makasio, lokolada hawidi, nalonga bagoliat ya vinanga, natatola. Elonga na yo oh oh. Yo de longa na nga Yesu we mama, oh mama yo zanzambe yawe yonde mama pole na nga Yesu we mama Yesu yo mama yo zanzambe oh kumisi kombo na yo kumikolo ya kakombo nyoso. ¡Gracias!